Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Mokonzi, totondi yo botondi zambi na matangi toyoki yo lomingo la 19 okobimela baye bazali o kati ya pasi. Profeta Eliya akei kobatama, akobanga, akobanga zambi balingi koboma ye. Obimeli ye mpo tolakisa ye elongi ya yo ya ngolu. Obimeli ye na mopepe moke mpenza. Lokola te ozali o kati ya biso, mbala inso tokomitungisa, mbala inso bobangi bokoteli biso, ozali o kati ya biso. Totondi yo botondi. Obimeli mpe bapostolo, bango mpe bakomitungisa, bazali o kati ya pasi zambi mobembo mokotambola malamu te. Obimeli bango kotambola likolo ya mai mpe likolo ya mopepe, lokola totamboli likolo ya mikakatano mya biso, likolo ya pasi ya biso. Elembo te soki tokangami na yo, tokoki kolonga mikakatano, tokoki kolonga pasi ya biso. Yango wana Mokonzi, nabondeli yo, olakisa biso elongi ya yo ya ngolu. Yo change te. Nzambe oyo abimelaki Eliya azali kino lelo. Azali Nzambe wa biso. Nzambe Eliya azali Nzambe wa biso. Yezu Kristu oyo abimelaki bapostolo atamboli likolo ya mai mpe ya mopepe, achange te. Azali Yezu Kristu oyo biso tobeyelaka mokolo na mokolo. Mokonzi, sika olakisa elongi ya ngolu ya yo na bandeko banso baye bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge, baye bakobanga, bazali o kati ya bobangi zambi mbele bokolongono bwa nzoto bokotungisa bango. Monganga alobi te ezali mwa pasi mpo te abika. Ndeko akobanga, akomitungisa. Mokonzi, olakisa elongi ya ngolu ya yo na bandeko banso baye bakomitungisa mpo ya sante. Olakisa elongi ya ngolu ya yo na baye bakobanga zambi mbele bazangi mosolo mpo ya kofuta soki ndako, mpo ya koluka eloko ya koliya, mpo ya kofuta nyongo, bakomitungisa, bakobanga. Lakisa elongi ya ngolu ya yo, zambi oyebisi biso te tobanga lisusu te. Osalisa biso tolongola bobangi. Lakisa elongi ya ngolu ya yo na baye banso bakomitungisa na mikakatano, na pasi ndenge na ndenge, na kati ya libota, na kati ya libala, esengo eza lisusu te, bobele pasi na pasi. Lokola okobimela Eliya mpe bapostolo na tango ya pasi, bimela mpe baye bakomitungisa na pasi o kati ya libala, o kati ya libota. Lakisa bango elongi ya yo ya ngolu, Mokonzi. Sikawa, Mokonzi, tokobelela yo lokola Santu Petro, Mokonzi, bikisa biso. Osimbaki Santu Petro na loboko mpe obimisi ye o kati ya pasi, o kati ya mai, awa alingaki kozinda. Osimba moko moko wa biso na loboko, Mokonzi, mpe obimisa biso o esika ya pasi, esika tozali. Obimisa biso mpo te tozala pene na yo, mpo te tokumisa yo mokolo na mokolo, tokumbamela yo mpe tosalela yo mpo ya nkembo ya yo mpe mpo ya bolamu ya moto nyonso. Mokonzi, obenisa mpe obatela biso banso, o nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen.